bato mosusu bazokana biso ki barefungami mbalo na kolala na bar na oya na ndako te vraiment ya solo yo ozokanisa kolala na bar yo mutu mpenza nzambe abota bateli yo na maladi ya corona okufi te liboso okende oyebisa nzambe merci ozokanela kolala na bar bamessage ya mbongo yango te tozozela lelo tozozela tobika vraiment nasengi bino na kombo ya Yesu bapapa ya molimo na ngai botika nanu kodiskute makambo ya mbongo na TV ekomosala mabe bato nyonso te baza bakretien toza na bareligion ebele na mboka na biso mingi bakomi koseka biso koloba tala bakristo makambo basalaka mosala na bango kaka lokoso ya mbongo to remercie nzambe touti na confinement toyebi ke bamboka ebele bato bakufi net na baswisse wana ba-États-Unis combien de morts mais nzambe asali biso grâce na mboka na biso tokufi mingi te tokufi muke penza toza na devoir ya koloba na nzambe merci po tokufi te yango nazobondela basali na nzambe bakonzi ya mboka tofongola nanu babar te liboso tofongola nanu babar te tofongola nanu baeglise po tokende nanu kopesa nzambe merci après quoi mutu na mutu akokende bisika alingi d'abord totosa nzambe tokumisa nzambe ngai na kosepela kutu mokonzi ya mboka so moye ezali koorganize baconcert public oyo bato bakoya ebele tobini toadore bapasteur moko batei après wana nsima tobondeli tolobi nzambe merci mpo tokufi te na maladi oyo nsima nde mutu na mutu akende osala makambo alingi nazoyoka pétition moko ezobima balobi bafungola na babar kolia ngai nayebi soki na kolia po eza mboka na ngai lelo soki mokonzi ya mboka na ngai akani apambola ngai mpo na malamu nasali mpo na mboka je ne pense pas que eza mabe apamboli ngai te mpo na kosenga mais apamboli ngai mpo na service moko na rendre na mboka na ngai donc na misali utile na mboka nde lisu ya mokonzi etali ngai yo mpe na domaine na yo okoki komisala mpe utile ole otonga nga okritike ngai ntango ozokritike ngai tala nanu yo wana nini na maboko na yo okoki kobimisala mpe utile na eloko wana Salut très cher internet, Balandino sur Friandise TV, votre chaîne préférée. Chaîne peut s'abonner à l'actualité, peut s'abonner à news, beau s'abonner vraiment massivement, beau s'abonner, beau passer la vraiment chaîne vraiment. Merci, je remercie qui est là derrière la caméra, mauvais Sabé Konga, merci mauvais toujours la confiance et pourquoi pas Tarzino Kabamba, Babi Moubala Mkouse Massa Makamwe Lekimilaï. J'ai l'honneur ce soir, cet après-midi, il y a un frère, Ongamono Nalinga, tellement frère José Nzita. Donc à qui tokosolula tokobeta maso tokotonga po totonga mboka na biso so totongi te muta tonga na biso akozala te vraiment babi vraiment tosolula totonga. Merci à toi maman Sonia Friandise babi moi so apakola mafuta 500 mais tin neti na film donc papa soki tokoki kosolola quand même ça vraiment bien frère José Nzita tosolula no ça soit vie privée non parce qu'on est à vie privée non. Mais ce qui concerne pas privé et ça les solo mais yo yebika na Congo bolo ba vie à privé mutu boté donc mais c'est voilà la déontologie qui top voilà donc voilà sans plus tarder na yamba papa bonjour papa bonjour na bande konyo sur internet pe bonjour na yo merci ndenge boyo ko lukanga na kati na ndako nzambe apambola bino et puis na zone di marqué ipamboli eke na bande konyo so bazolanda biso. Voilà, le pambole qui est déjà et kenda tant que déjà tant on a mon accueil le pambole déjà qui déjà papa tout sur le confinement ça se passe comment chez toi parce que tu as 4 mois je peux dire nandaku et surtout nos artistes à vivre dans ma production concert la showcase ndeba bien sabino mais non soit nezate ezo les gandé sincèrement et eza moi passé na biso soki ovanda ndako yo sa eloko te oyebi ke koyemba nde biso epambolaka biso moi baconcert moi ntango mosusu baprestation ya baeglise moi kobeta na bamatanga na bafeti nde epambolaka biso mais sincèrement nazoyebisa yo nyonso eza bloqué à 100%. Tout est bloqué à 100%. Le pot aux moins le wakolia tam so pambo amalo apite ndeko mo ya poto akanisio atindelo mo loko ndeko mo ko ende ya zali banda mboka akanisio atindelo peut-être voilà donc
tokanisaki te ke kozala 4 mois boye so mosusu tokanisaki eza kaka pour 2 semaines esili mpe kuna te ekomi 4 mois tozosila mpe kuna te nano esili te donc tozocontinue kaka kokende alors nzambe kaka asala grâce baconfirma efungwama mpo tozwa makasi ya kosala lisusu mosala parce que ti lelo en tout cas biloko eza paralysé bamisie bala bandako imagine mosusu bala baresponsable c'est vraiment dire baresponsable kwa bango ta mosusu ekomi na problème mais nzambe oyo alola asala biso grâce voilà nzambe alola azosala biso quand même grâce neza soki ye te mais mobulu papa frère j'aimerais bien question moto ayesanga tuna yango asepelano vraiment tellement ma grâce tiseke depuis Belgique abi na carrière musicalement ça fait combien de temps ozo continuer carrière na combien de temps naza dans 27 ans de carrière nanga pe na botami te 27 ans na bandi musique nanga depuis 1993 ou 93 nde esika nga pena na bandi kosalela nzambe na musique ya koyemba boye nalabimisaka album nanga ya liboso na 1996 nde esika nabimisa premier album nanga na 2013 2003 naye kobimisa deuxième album nanga 2006 naye kobimisa troisième album nanga 2009 nabimisi quatrième album nanga 2013 nabimisi cinquième album nanga esiko na 2019 nde nakobimisa sixième album je ne suis pas maudit yango wana tokota mama na je ne suis pas maudit contient combien de chansons combien de titres 12 titres voilà 12 titres oyo bato bazwika à 3 po bazotala na tv comparaison n'est pas raison naye kobumbama na je suis béni voilà comparaison n'est pas raison na olinga quand même tous un morceau parce que bato tout balingi ngo tei bato comment ya rozala faut avoir d'abord premièrement confiance à soi-même donc na olinga quand même tout ratama morceau ozali lokola bato nyonso te nzambe akela yo lolenge na yo omoni te makambo asalaka na nzoto na yo ekeseni na oyo ya bavoisin ata lelo omoni esimbi te tia eliki alobi ekosimba longola miso epai ya bavoisin noki yokoya kokoma jaloux nzoka jalousie ebendaka sorcellerie etindaka bato na bapoison na bameurtre na kuluna la comparaison n'est pas raison. Donc la comparaison est raison. Voilà, président Like Tukumata vraiment oki venanzemba longola jalousie tala mninga na liste moko ya bien. Hein? Ils ont vraiment eloma ya bien. Papa, quand tu regardes passer nayo na président actuel, tu te reproches à quoi sur musical? Ah OK. Me reprocher en tout cas et là on a zo bakanga na passé na ngai reproche moko na regret moko na zaka nango soki na yebaka nzambe avant hein inge ezala makasi sukoleka donc na regretaka ba moment na nga passé libanda nzambe yango ndeka on de regret na regretaka ngo mais banda na communication na Yesu je ne regrette rien et nazalaka toujours égayé na nzambe alingaka ngai apambolaka ngai asungaka ngai ti lelo nazobana yo yende moto aza soutien ya bomona voilà donc je ne regrette rien voilà papa oyebi quand même politique ndam tobetana maswa politique qui est parce que c'est actualité tout ce qui se passe aujourd'hui au Congo totaki procès 100 jours totali ba république so kindu pe kune bimi mais c'est si les actualité tout le monde ba loi voter na parlement donc si réellement to le ba justice na mboka na biso eza 100% état de droit bon état de droit et bandinde na mboka na biso et justice et bandinde ko sala siko na mboka na biso et justice oyo eye penza na mouvance ya nzambe nzambe yemo wana permettre que justice ya mbala justice eya na nzela ya mokonzi na biso tozu ya sika yende moto amemeli biso yango état de droit Fachi Beton aye na état de droit ça veut dire état de droit eza conception ya moto hein akanisi yango albina ya nango à concevoir yango aye nango parce que eza na bato bayebi na bango droit ezalaka mais basalaki yango option na bango te ya travail mais ye aye kosala droit lokola option aye kosala yango lokola soubassement na ye aye kosala yango lokola dénominateur commun ya makambo nyonso ya mboka nyonso avant tosala yango droit ezala na se donc droit ekomi eloko oyo ekomi kotalisa biso kovandisa mboka na biso yango nazokumisa nzambe mingi parce que justice
eza pe moko ya l'attribution ya Nzambe, le Dieu de justice. Dieu aime la justice. Na kati ya justice nesika Nzambe asepelaka. Bao baza juste na miso ya Nzambe, Nzambe asepela na bango, mais ba injuste Nzambe asepela na bango. Voilà, bien juste Nzambe asepela na bango. Merci à toi Nelly Mwalumba et pourquoi pas Véron Mwalumba, Rebecca Mwalumba et Evelyne Mwalumba, Kandi Mwalumba. Merci à toi Melo Pemba. Vraiment na ba soutien ndenge so continue toujours 61 mboka. Indépendance biso tout vivre malgré aux alaraté ngapi na zalaraté. Mais ndenge makambo zo ki na musique parce que aux politiciens té joueurs té na le la musique 61 mboka. Ni no ko singa babaksa na musique, ni nezo simba té na musique, ni nezo kende na musique 60 ans. 60 ans na mboka na biso na musique et tolo bana kati ya progrès musical, to na ba réalisation ya musique. Progrès réalisation. Eza down makasi. Pourquoi eza down? Down nazoba pourquoi il marchait té. Voilà. Et marchait té pour na nini 60 ans. Et marchait té pour ba musicien na kati na mboka na biso. Domaine na biso musique bat mazoki yango peno sérieux na kasi. Ça veut dire mboka na biso ba musicien na mboka na biso ba œuvre na biso. Voilà. Ils ont protégé té. Manque ya protection ba œuvre na biso. Ndé sali ke ba musicien ba progresser makasi té na mboko. Très bien. Na auto tangilo na sali 6 albums. Vraiment. Na bamboka mususu musicien sali 6 albums aux aloko ngate. Riche, millionnaire. Millionnaire ya osangana té. Très bien. Na Nigérien kaka awa. Soko piraté nigérien na Nigeria, aux a 15 ans de prison. Vraiment. Mais na mboka na biso awa, ba pirata biso bisika nyos na balabala. C'est des 100 francs. Soko bimika na coin wa mutu moko aza na ordinateur na ye, azoteka nzembo moko 100 francs. Nzembo José Nzita Sikangoyo 100 francs. Mais yo bunani ko sala ba studio, ko sali ba clip, oyo ki passe bimisi mbongo mais mutu ko na nzela na 100 francs. Et puis toza na mboka oyo eza na droit. Non, je ne peux pas croire. Na zone dima na état de droit oyo yé. Je crois que Nzamba Kosunga bakosa la biso structure moko malamu oyo izalake bayi ba biso lisute parce que on nous vole comme pas possible. Muta kozwa aizi biloko ayibi na endenga lingi banzembo zo kuta msuti Dar es Salaam et côté na nzela ya Kasumbalesa et yena Lubumbashi kiti na avion yawa toza na deuxième mais au moins ba avion zo biloko zo kuta na Chine zo kita na avion et zo kota muta auto pirater yo kanza ngana na yemba na lo mbongo sika moko te mais au moins bazo teka nzembo na ngai esangana lo mbongo esangana Patrice esangana Mike Kalambai bazo teka combien 1000 francs faut la motema mabe pour traiter artiste ya mboka ndengwana 60 ans nde sali ke ba musicien to bima ba chômeur to bima bazanga baza bampiaker biso lokola to senga te biso obwaka ka bato na banzembo na biso te omoni siko passe na biso to ngwana voilà po ngai jamais na ko bwaka yo na nzembo na ngaso na bwaki yo na commission rivale ya Yesu mabe nzamba lobito adorer kaka nzambe Yesu ye moko nous on adore que le Seigneur moi to bwaka banani yo ya te o Jean-Pierre Masapatu André Bikedi na nzembo na nga akokota te po naza obligé na adorer ka nzambe ye moko musiko yango moni to pambo makape mingi te po nzambe mutapambola biso selo ye moko bata mokili mwa bapambola biso ezate po bango alingaka intérêt po abimisa na poche ne fa mono tangi ye André Sapatu Jean-Claude Libanga wana yeli yo mais biloko na kwa biso bana nzambe to linga kotanga ngote yango moni omona vie na biso za to pambola na grâce kaka ya nzambe yango suko ko senga lokola eza bongo biso moye bapambola biso pa ba André Sapatu ezate na ba Jean-Pierre Bikedi ezate sikoyo faut état de droit et bon c'est la biso to lia na ba œuvre na biso ça veut dire so bazo pirater biso te ata na bois ki Jean-Pierre Sapatu te to ça combien na kata Congo 80 millions d'habitants. Imaginez ceux qui bisous sur 80 millions, bah sont bissés des mots à $1. Je suis un grand millionnaire. Naza millionnaire dans Boka Oyo. $1 quand il y a pas bah ceux qui tous les 80 millions de personnes à biso bah sont bissés des nangaka na $1. Na comme millionnaire. Voilà. Ce qu'on promet zande bah ça il a biso droit. Moto asomba ba somba ba sede na biso ko somba ba pirata ngoli soute ko mona ba musicien ba kolela soute. Pour ceux qui déjà Basa biso état de droit
Ya ba ya musicien. biso ya musicien Voilà. ba créer les biso ba borne na biso oyo eza que ba nzembo na biso awa congolais au pirater nzembo na ngai oza na 5 ans de prison. Très bien. Okomona ba petio no so batekaka na ba ordinateur na balabala wana ba kolimwa C'est à 1000 francs. ba céda 1000 francs ekozala soute mutu nyonso po asomba cédé na nga akosomba yango na mbongo. Na wana napesi kaka exemple ya 1000 francs na cédé moko na 80 millions de personnes toza nango na Congo. Ozomona tokozanga te tokolela te nga naza mutu fona sa bopito minene ba ekola minene na investir na mboka na nga loka ba Youssou Ndour ba investir bato bazo investir na mboka. Ça la ne peut pas si. Et ça la kabiso pasi parce que oyo eza œuvre de l'esprit. Bato bakozwa kaka ngo te ba ondolia kango ndengo na mutu moko asali cabine na coin atekaka nzembo na 1000 francs. Na yebité. Donc je crois ça dérange un peu. Yango na koyebisa bandeko ba otala nga yawa 60 ans auto lekisa eza ya malheur ya passe pour ba musicien mon côté akolo banoke na réjouir à part ba matolo à part ba biloko ba boaka ba musicien pour ba pesa ba mbongo mais ko ba ke ba CD et futa biso lokolo futaka ba Michael Jackson bandeko msuna libanda mboka biso na Congo bongo te obimisi CD okomona CD na ona bandako nyonso ndako nyonso okoto utabazo beta nzembo na yo mais yo teki kaka moins de 100 000 oteki pas même moins de 40 000 CD mais bango Congo mobimba tina ba province bazala banzembo na yo tuna siko question bazwa kango wapi voilà soki bango nyonso basomba ke pa na yo ngana kolela te est-ce que ba droit d'auteur bozwa kango ba droit d'auteur bazwa droit d'auteur tengai société mo pe na yo na organise c'est comme c'est foot à bino soko date mais si siko na yebite ça ba désordre na kuna bango mo bazala ba désordre belé na yebi na mse totala makambo soko dango na yebite nyonso ka état de droit to bongisa na makambo droit totala banani yango pe bayiba na soko da wana est-ce que za malamu to za o abunda bo président o na o bazoka na te ba wela ka nini to yebi pete siko ekomi makambo to o ekomi ya ye siko to ya komi kota kuna pe na soko dango ndenge nini soki ba désordre ndenge wana ezo zala tozo banga. Voilà, merci papa José Nzita nazolinga parce qu'azara frais aloba vraiment à cause de raté ya loba o eza réalité parce que ngapena linga vérité parce que soto lobi vérité te muta lobela biso arzalati vraiment papa José Nzita betana cela Congo nouveau soko ki na réseaux sociaux OK boy tika osaki expliquer na par qui na nzembo na par quoi aussi confinement oyo ya kaka confinement te na kati ya confinement kokosa kutu te oyebi na confinement oyo komisi bato mingi ba pasteur ona yebiso ba papa mingi bakomotanga bible kana confinement oyo tellement bomisi mabala batu ko place okende zate a négliger nzambe sikoyo amoni pena ke no nzambe kala yelanga na bible wana oyo ngala somba kala wana atanga ngokala abengi yango ya pupuli yango na pupuli bible pupuli longoli ba poussière bandia balotanga Matthieu pe mbala moko molimo centre ko elinga ndenge wana la bando te ya ye akomi pe moko mourir ya bible ye moko mutakomi mususu ava ba te ya balala papa ye moko azui bible comme te ya mwasi na bana na ye et comme ici batu ba papa mingi ba pasteur confinement oyo bongisi mabala ebele papa mingi bazaki ya bimaka lundi bana mamona yeka dimanche bamona yeka dimanche mais lelo nzamba sali grâce que avant dina ndaku bana bakomomona ye azui pas affection bana na ye dadi azalaka te dadi akomi na ndako omoni mo affection wana bana bazangaki yango po yo bimaka ye mususu 6h oya 23h kota bana sibalalaki parce que Congo nouveau tant na soko bondela na passion par rapport à makambo solo kala mboka nanga kotala ndenge ba mort ezalaki kotala ndenge makambo zo leka kotala ndenge makambo en tout cas interpellaki tout le monde na mando tout na nzambe na binzambe vraiment mboka na biso ka boy mukolo moto ko vanda kimia te na mboko vraiment lokola ba mboka mususu vandi nie tozana bitumba te lokote ya biso ekosala mate na ko moto na nzambe en tout cas na lala na souci mukolo ngo et vers 3h 4h ni na wiki lokwa mutazo bisangai na muka banda okoma ndela bando makambo na zo solo oui na la muki na vandi na bando koma ndo la kisanga histoire mboka ndenge ni ezalaka na deuxième république na yebi na makambo ngo mais ampleur oyo ampleur oyo na moneli yango na révélation yango nde monde ngana bimisa peuple congolais à comprendre ce qui s'est passé réellement avant oyebi kezala batebele musu basutu ki bayeba na bango histoire ote ne Mobutu ndenga la kakimboka na ndenga akataka relation na Israël bayebi yango te mingi bazokama babi oh même mon fils me demande il papa ça s'est passé comme ça ngabi oui c'est même moi aussi donc biloko mususu oyo ezalaki peu important peuple congolais ayeba esika to uti parce que lobby tozalaki na mobulu tala to lexi 50 ans mobimba
lelo tokomi na 60 ans ya indépendance mais tozaka nyonso kokangama tokovivre kaka boye te. Il faut makambo moko esuka même bana Israël nzambe apermetaki 430 ans basuka elingaki kozala na 431 ans te nzambe soki alobi esili. Et na Congo na biso nazoloba en tout cas cette fois-ci le Seigneur lui-même prend contrôle et nandimi ke totambola na ye. Est-ce que nzembo wana parce que tout le monde beaucoup plus pour le président de la République actuelle. Est-ce que les été gagné parce que belé balo ba koto frère José Nzita lia qui a ko flatter président a ko sala boy o le bani na ba fani wana balo oyebi il faut na réseaux sociaux il faut comme ça la utile na mboka na yo. Je ne pense pas que mutu moko boye a ole kananzela kaka boye mbala moko ba bengiye na présidence ba kabeli mbongo. Je ne pense pas na domaine na yo nyonso zo sala ndeko na ngai avant ou critiquer mutu luka oyeba oyebi nini eloko oyo oyebi sala tout osalango utile okoma utile na eloko wana soki okomi utile na eloko wana bakoluka yo mpe lokola baluki José Nzita nga na bengi te nazo biso nakutani na président maintenant na lete chemise nakutani na président maintenant na lete nakolia nga na yebi soki nakolia po eza mboka na ngai lelo soki mokonzi ya mboka na ngai akani apambola ngai mpona malamu nasali mpona mboka je ne pense pas que eza mabe apamboli ngai te mpona kosenga mais apamboli ngai mpona service moko na rendre na mboka na ngai donc na misali utile na mboka nde lisu ya mokonzi etali ngai yo mpe na domaine na yo okoki komisala mpe utile ole otonga nga okritike ngai ntango ozokritike ngai tala nanu yo wana nini na maboko na yo okoki komisala mpe utile na eloko wana mpo lobi mpe ozala utile na miso ya président de la république. Donc lelo soki babengi ngai to mbapesi ngai eloko esala zuwa epa mutu te parce que nzembo oyo tana zwaki yango nkolo mutu apesi ngai ayebaki ke na okuta na mokonzi ya mboka et puis oyo epesi na mutu ya bakongolais mayele oyo ebakisi na mutu ya bakongolais nzambe mutu ayebi yango baoyo nyonso bapambwami na nzembo oyo nzambe mutu ayebi yango. Donc ngai nazoloba lokola kaka messager oyo nyonso etikali nzambe akosala asala ndenge alingi soki bapamboli nga mpona mboka na nga mpona yembi où est le mal batu nyonso tomonaka basalaka même soki obunda na mboka ozwi trophée oyo kolakisa mokonzi ya mboka mona sepeli akabelo mo enveloppe eza toujours mpona bolingo ya mboka e oyo nayembi soki esepelisi mokonzi ya mboka apambolinga esali mabe mpe te. Donc naningi te motu ayoka ngo jalousie ke mpo bapambolinga oyoka moto ya mabe non misala utile na mboka na yo luka nzambe asala yo utile na domaine no oyebi ya journalisme ya nini mikomisa utile okomona bakonzi ya mboka bakoluka yo mpe bakopambola eloko esala yanga mpasi moto ana Allemagne Etienne Amis j'étais sala pasa le patron de Golden Diamant lelo fort ayisinga tosolane Deus est-ce que oluka frère José Nzita totuni côté bazoloba baempoisonné mpona nzembe wana côté baleve pourquoi bimisi bavideo wana lelo naza no moko en personne okoloba ni si réellement que bato peut-être mosu bakoloba oyo miso akala yebisa bango mon frère José Nzita. Merci bandeko na ngai naza c'est vrai eza na ba menace ezo sala ma mike eza na bato ebele ba ta musu bazoloba pe mabe pona nga mingi kofinga kutu afingi yo pe esa eloko te ya malamu eza mabe ke message na lobi eute pa na nga moko mais soki eza nzambe mutu arevele ngai na somo te kofinga olongola ngai te jamais olongola ngai te. Merci na bandeko ba ofinga ngai po eza choix na bango basali na bango choix kofinga ngai eza pe choix nakoboyela bango yango te asali ne choix kofinga merci mais eloko nakoloba bandeko babondela mpona ngai mingi parce que eza même na bato baobenga abengi yo alobi alakeli yo bazobakeba na kosisa carrière na yo soki omeki bo mobutu akamara na yo te na kosisa nayebisi bandeko nyonso ya mobutu na bamobutiste je ne suis pas contre Mobutu. Naye pe kofinga Mobutu te. Naye kopeta lisolo ya molimo. Lisolo moko eza spirituel. Et na laksi ba fait spirituel. Biso na yo atoza mobutiste tozalaki na kati ya piège wana. Et lelo to kumisa nzambe a révéler yango po mboka na biso ezala dégager. Na kanisi teke na zanga moko na kati ya pani ya Congo. Na yo pa tozo silikilanga ozaka na kati ya pani ya Congo. Et lelo so Congo epambwami to komolia bien. Na yo po kosepela no kaka vraiment alors lelo na bima be pour la biso na tangi makambo wana mais oyeba ke vérité ko sa passe mais fungola ekangola accepter ngai ndengo moni ngai olo silika pona nga to lobelanga mabe tala nzembo omona penza ke eza biloko oyo na zwa ngo na bomoto penza te eza mayele na ngai te eza nzambe mutapesi ngai
Donc ya malamu eza kutu loba o encourager ngai ke kofinga. Voilà, bon encourager parce que ça frère, nzambe nem tapesa ki donc nzambe nem tapesa ki révélation. On a merci à toi impérial et alliance sa majesté. Kalaté clip ezo bima trahison, merci à toi Nasbi, merci à toi Pavel et pourquoi pas Gauthier frère José Nzita. Tout ça quand même que ba confirmer belé ba chanteur le ba comme ba pasteur. Est-ce que you peut un jour comment pasteur? Ba koma pasteur te. Ba bengama ka pasteur. Alors soki ndeko moko akomi, je vais comment on va copain. Non. Soki ndeko moko consciemment ayemoko akomi pasteur, na opesa ndeko na conseil. Ko koma pasteur. Eza ko lukela nzambe ba problème. Pe ko lukela vie na yo éternellement ba problème. Parce que vous allez épargner te. Nzamba lobi, éloignez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Je ne vous ai jamais connu. Kolinga te mokolo moko nzamba yebisa yo na tikala koyeba yo te. Esalo mabe. Pasi. On a oyeba yo. Esala pasi. Donc nzambe nde moto a établisaka, nzambe nde moto apesaka akomisaka bato ba pasteur. Alors ngana koloba eza mabe te. Ba musicien ba koma ba pasteur eza mabe te. Soki nzambe abengi yo okobanda na musique mais oza musicien te. Nzoka nzambe a destina yo na pastorat. Omoni et cause peu et bandeli na inde zalaka musique mais aroya okoma na pasteur. Ça je ne refuse pas. Mais kokoma yo moko pasteur o désirer kokoma pasteur na yo moko nde zalaka te. Fo nzambe nde atia yo. Voilà. Boyo un jour nzambe na convaincre ngate nan penza ma yebisi ngate na koma pasteur na okoma ndenge. Vraiment. Faut ya benga nga et puis soka bengi nga faut le quoi bino so bozali awa. Faut mandali boso ko yebisa bino nyonso na mitema ke na bengi nzita na bengi nzita. Bino ndevo yebisa nga ke antoka tola la pongite nzamba zo tungisa biso moyeta yebisi biso ke koma pasteur. Faut je nzita. Lelo to moni pasteur Denis les bambote belé réseaux sociaux TV comme toliaki bino bosa basali na nzambe. To moni ko tina justice. Na habité so ba bengi bino quelque part ba pona ba tete yo yaka na habité okolo bani pona pasteur parce que bino nde bolakation nzela lola komi koloba ba n'importe quoi na télé ko sala boy bosiko ba par exemple ne ba biso ba o to bolakation biso nini ko mutu toliaki okolo bani bon et là on a conseillé kaka ya za papa na ngai vraiment je le connais hein c'est un papa Denis les sasali ba parcours na mboko yo atei pe batu na yebi depuis to bandi na ye to bandi ne loin mais eloko nazo sepela kaka teza ya ba secret mususu ba benga ngo ba secret professionnel ba secret moko eza na déontologie pastorale normalement pas ko bimisa na TV parce que ba papa ozo ba baliaki ba ande ba pasteur ya ba église. La télévision, ce n'est pas un lieu où on peut régler les conflits. La télévision, ils ont ce qu'il y a dans mais on peut régler les conflits là-bas. Vraiment. C'est vrai, ils ont des mésententes entre bino et papa Nabiso. Mais quand ils ont eu Sabino lokola moi Nabino, que ils ont s'appelé Sabiso T. Comme on a des débats en na TV, ils ont ça bien té. Ça ne nous honore pas. Biso, Toyoka Maloba Nzambe na munoko na bino. Maloba nzambe changer te comme ya mbongo ya kolia et comment ça la passe vraiment pardon papa bo arrêter nan makambo kolia wana autant pe boliaki so mona na biso ngote yoke nade non nga za pasteur te na ke sa ina mili wana soki boliaki e bombama bokutana na réunion ba pasteur sika bozalaki ko kabola parce que ezaki na TVT ezaka na TVT boliaka na nkuku penza boliaki bosikoyo ekomi ya ko régler na TV pona nini bande ko na ngai bosala boyete ba pasteur s'il vous plaît tozozela kati na bino maloba nzambe oyo ekokomisa biso bana nzambe oyo ekobondisa mitema na biso oyo ekoprepare biso tokutana na Yesu pokala te Yesu azoya ba message ya mbongo yango te tozozela lelo tozozela tobika. Vraiment nasengi bino na kombo Yesu ba papa ya molimo na ngai botika nanu ko discuter makambo mbongo na TV et comment ça la mabe batu nyonso te baza ba chrétien tozana ba religion belé na mboka na biso et mingi bakomi ko seka biso ko batala ba Kristo makambo basalaka musana bango lokoso mbongo
kaka kolia sikoyo ekomopesa kodiminue église na nzambe vraiment na kombo ya nzambe nalingi nakende mosika pena te koyebisa bino arrêtez avec vos histoires ya kolia nzambe mbongo eza ya ye palata eza ya ye bible ezobisanga c'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit et ne se fait suivre d'aucun chagrin ozomona te sikoyo oyo ekomi chagrin bokomi ya badiscussion tobenga ngoni ekomi bachagrin wana tokobenga ngo eza mpe bénédiction de l'éternel te po oyo ekomi ya badiscussion boseke ute nango mpa nzambe te namoni sikoyo. Donc je crois que nakosepela mingi lokwa bapapa na biso nde boteyaka biso botikala na biblia ke bokotisa biso na lire ya kolia eyosala biso pasi. Voilà, merci beaucoup. Bo betanye masolo ya lola, bon mema biso na lola. Voilà, to comme nous vraiment kokoma na souka vraiment émission. Merci à toi Christian Bossenge, monsieur le diplomate, pourquoi pas Yann Tela depuis Atlanta. Merci à toi José Kabem Argent Pire. Merci à toi Rose Malila depuis Afredicide. Merci à toi Grace Kambeni, mon ami Abdou Dalibi. Papa José c'est comme kokoma na souka mais avant to kabwana na lingoyi mais ana aba papa ta moi moksundam. Togu mameli kombo nayo ozali nzambe kolo Yesu bolamu nayo kati na biso etindi biso toyemba yo. Hallelujah. Togumameli kombo nayo yonde mokonzi ya milimo toye liboso na ekulusu kosopa mite mana biso. Alléluia, merci à toi mon papa na lilo vraiment tellement makasi. Amen, amen. Après confinement bafani bazela nini vraiment balinga frère José dit après confinement bazela nini. Après confinement tozobondela nzamba sala biso grâce tosala ba concert populaire d'abord. Vraiment. Nous voulons d'abord commencer à remercier le Seigneur. To remercier Nzambe. To uti na confinement. To yebi ke bamboke belé bato bakufi. Net na ba Suisse wana, ba États-Unis, combien de morts. Mais Nzamba sali biso grâce na mboka na biso to kufi mingi te. To kufi mukie. Mukie penza. To sana devoir ya kolobala Nzambe merci. Merci pour to kufi te. Yango na zobondela basali na Nzambe bakonzi ya mboka tofongola nanu babar te liboso tofongola nanu babar te tofongola nanu ba église po tokende nanu kopesa Nzambe merci. Après quoi mutu na mutu akende bisika lingi d'abord totosa Nzambe tokumisa Nzambe ngana kosepela kutu mokonzi ya mboka so moye ezali koorganiser ba concert public o bato bakoya ebele to bini to adorer ba pasteur moko batei après wana sima to bondel to Nzambe merci pour to kufite na maladi oyo sima nde mutu na mutu akendo sala makambo alingi nazo ka pétition moko so bima balobi bafungola na baba et puis bato musu bazo kana biso ki ba refunga mimbalo na kolala na bar na oya na ndako te vraiment ya solo yo zo kanisa ko la na bar yo mutu penda Nzamba boto bateli yo na maladi ya corona o kufite liboso ke lobisa Nzambe merci ozo kanela kola na bar na kamwe makasi. Donc na kosenga pena bakonzi ya mboka bo revoir makambo wana. Commençons d'abord mboka na biso tupesa na mboka Nzambe e banda na bar te poto utaki na stade na bar te to utaki na stade to yibisaki Nzambe zwa mboka oyo eza mboka Nzambe. Il faut peuple d'abord ba keno pesa Nzambe merci avant ba kende na misa na bango to sangani nanu ensemble to lobi na Nzambe merci. Bo organiser ta grand concert na stade ba frère ba betaka to yembi après pasteur atei to adorer simande mukole landi bo déconfiné mutu nyonso sikoyo akendo sala oya lingi. Je crois eza résolution moko très positive oyo na contribuer na lobi na nga lokola mwana mboka soki bokozwa yango bomoni na malamu bozwa yango ekosala bien bongo simande ba concert tozela lokola ba déconfinaki bazo déconfiné ba avion et banda koya pour ba céder déjà to tourner qui na Chine pour préparer grand concert africain concert comme dango je suis béni na kati zana ba polo pasteur de la foi yebi na roya kuna kotikango pasteur de la foi to solo na ba pasteur nyonso na yebi ke yaza associé na biso le pasteur de la foi que j'aime beaucoup na roya to vendre to solo liango
bongo toyeba bana de la foi nyonso bana nyonso ya kimbanseke ya njili ya basina ya wapi ya matete kuta kisasa mobimba tokuta na fikini mukolo wana tokopona pasteur moko akoteya mukolo wana pona exhorter batu après tokobeta grand concert et na kata concert on a entré kozala osombika CD to ça c'est de moins cher na ito so za 3000 francs to 4000 francs ils a pris beaucoup bien oyo sombi CD au côté concert non fait donc osombika CD ya pamba au côté na concert kuna tokobina banze mono so je suis béni et on tozela nzamba so ngaba déconfiné pour programme no so tokoleka juste na télévision awe pa na bino pona ko pesa pe information voilà ouais yango nde tozala ngolo ko projet après ba confinement voilà message est bel et bien passé tokomi na biso kokoma vraiment na suka ba remerciement ba mbote na yo ba soutenir pendant ce moment na ba contact ba ouais mbote d'abord na yo kanisi ngai ko soko ya katembele bato ba moni ngai te tamba pambolo mingi merci papa mon équipe no mobima bolinga trop na osenti sabe ko ngana na mauvais tarzino kaba merci beaucoup alors na koyebisa bandeko ba otala ngai de partout dans le monde bobondela pona biso charge tozwa eza kilo koloba makambo nzambe ya petete Satan attaquera biso mikolo nyonso à chaque fois tozoloba bopo bana nzambe bazwa mayele le diable alingaka boyete Satan alingaka te bapesa motu connaissance tango moto aye po afungola motu mayele le diable ayebi ke soki moto akomi na mayele akobika sikoyo biso bango tofungolaka bato mayele nde tozalaka menacé après bémission boye omona diable azwa komenace biso makasi alors soki yo obondeli mpo na ngai eza lokola ozopréserve vie na ngai okopianga mbongo na kolia c'est vrai mais soki osambeli mpo na ngai oza lokola obateli garantie ya vie na ngai na kosepela bobondela mpo na ngai toboyi mpe te soki okopesa ngai eloko ya kolia naboyi yango te na kosenga bino bosabone mpe na chaîne na ngai José Nzita officiel TV bokoti bokomona banzembo ba je suis béni kuna na kati bosabone massivement nzamba kopambola bino na pamboli mwasi na ngai mama Rachel Nzita Muzozona na pamboli grande sœur ya mwasi na ngai na Paris mama Epainette Muzozona na bal na Freddy na mwana bango winner na pesi vote na pesi grande sœur ya mwasi na ngai na Londres mama Clarisse Muzozona papa Soba Panzo papa Moudimia qui est l'ingénieur professionnel na pesio mbote mingi na pamboli pasteur Nangai pasteur Didier Nkulu na mama Malashi na bosanité papa bienvenue à Simbanga Ansel na mama Aninzamba pambola vino le révérend Amos Mbayo Kitenge le ministre des sports et des loisirs de mon pays na bosanité Nero Mbungu le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa Mfumu Abanga Moyo Bigania Ganya yo yangwana nzamba pambola yo na pamboli papa Igolo Tombo parrain na mama Fatou mama marraine nzamba pambola bino na bosanité ba na Vanessa Sublime Gradi nzamba pambola bana Mélodie Mobimba orchestre Mélodie du ciel et pamboli pe équipe no Mobimba merci na lingi bino mingi vraiment très gentil et na osepela pena comme surtout kutana le côté développer. Voilà, c'était la frère José Nzita. Frère José Nzita, merci papa. Voilà, amen. Voilà, nous sommes arrivés à la dernière ligne de notre émission. Merci de nous avoir suivis partout dans le monde entier. Italie, grâce Kambeni, na Afrique du Sud, Penibed, vous êtes tellement nombreux, vraiment, merci Nalila Binofort, merci na caméraman, na compétent, babi, ceux qui boum, na image, ba frère José Nzitabou, c'est qui ça bon mauvais, ça bien qu'on et pourquoi pas Tarzino, Kabamba, merci à toi, Melo Pemba, merci à toi, vous êtes Melo Pemba, Lila au fort, merci à toi, mon vieux, Bertha Tamoukuri, Kevin Tamoukuri, et pourquoi pas. Beni Bajikila, mon ami depuis Allemagne, frère José Nzita Yeyo. Voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin. Merci à toi, ma maman chérie, Sonia Nding à la friandise. Moi, ça, Boyane Choko, na confiance, na opportunité toujours aux autres personnes, critique, remarque, na bino, et autres toujours fort, et on a comme aboy. Merci, mauvais Sabine, à l'autre côté, na conseil toujours, nos personnes, mauvais Tarzino toujours, cameraman, mais à conseiller comme il se doit. Voilà, tout comme nous sommes vraiment, Nasuka, à la prochaine. Bye, Noura. Bye.